Merci beaucoup. Question à Souka Poto Sissa. Boni maman Lolotte. Maman Sissi. Comment tu as un mais bien tu as côté ba tu as kombonanga. Au fond na bo hérité au sali boy, hérité ba lui que tu veux poser na makambutel. Neti makamba sarato la ba hérité pas côté yango. Déjà mon na kangisi mutu na vinanga. Déjà na kangisa tamutu moko yo yebi ke entel a kota makala, entel a kota boloko, hérité mta kangisa ke. Déjà mon na. Vous avez souvenir mon na kangisa mutu moko. On m'insulte matin midi soir, on insulte ma famille matin midi soir, mes enfants, mon orchestre, ma vie, tout ça là. Tu m'as vu déjà faire arrêter quelqu'un. Attends la souciate. Ngana kena bangu marambo. Na kena na kamuni wana na kena ono wapi. Je sais pas quand c'est leur problème. Yo za sûr que ba ko jara mutu ba tiena makala ka pamba bo. C'est ba ben maman na bango. Mais vous maman kamba batu ngana ko ngana 4 ni. Na kota kama kambu ya batu te etalinga te na kokota te. Komelanga héritier, pourquoi tu as fait ça? Héritier paraît-il que tu as fait ça. Héritier, ça la boé, baki sa plainte. Non mais tout na bon. Marambozo benga ngana. Bon, na baki sa plainte parce que ngana za fanatique anani. Marambo batu te ya batu etalinga te. Kombo nangeza gite, kombo nangezo kota na cadre ni. Bon, héritier, ba yebisi so kotisi plainte, retirer plainte, c'est toi héritier bimisa mutu. Na sala ngo ponga na za nani nga l'état. Ça va? Le comme non. Grâce à nani? Grâce à Kabea. Ah bon? Comment grâce à Kabea? Vous avez 7 ans. Ok. Des bonnes choses alors. Bonjour. Ça va? Ça va? Yo comme non. Grâce. Grâce à nani? Comment grâce à Kabea? La soeur Rosa a genoux. 7 ans. Ah bon? On va aller ni mingi. Ni on va kolia mingi. On va aller ni. Ibisanga. On va aller ni mingi. On va bala mbeloni. Hein? Loso? Ah bon? Oh, grâce à Kabea linga loso. Tala lelo grâce à linga loso mingi. Donc, ah, Souka. Obé? Tala lelo grâce Kabea. Donc, tout ça les journalistes qui affrontent sur les réalités sur le presse en ligne autant que bandara bandara boyango. Ah, ba chroniqueur à pampamba, ba chroniqueuse à pampamba. Ngata on ça la émission na bino ma presse en ligne. J'étais attaqué par l'orchestre tout sauf rien. Ba musicien tout ya Congo. Ah, ça orchestre musicien basse classe ça ba mission internet. Lelo ba sala to ba sala te. Parce que bato bele pe ba koma ki ba lobi héritier watana benda zara pe na bato ba lero finga bato na internet. Moi j'ai été avec Tracy Mbelenga Pro na Kinshasa, na Mwasinae, Madame Diasuka. J'ai été avec ma chroniqueur presque la majorité en Souzana. Je me suis vendre ça bango non. Mais je suis pas comme un orchestre, je suis pas comme un musicien. Bon, je suis prouvé biso qui héritier tinda qui au finger tel, ndongo finger tel. Ils n'ont pas de preuves. Moi, la main sur le cœur, je l'ai dit tout haut. J'ai des filles. Que Dieu maudisse mes enfants si je mens. Nazana difficulté ou une routine dans mon finger. J'ai jamais fait ça. Dieu m'est témoin. Zabiri là, quand passé à la télévision, on a attaqué une émission pour attaquer. Janvier. Tu penses que c'est ce que vous pensez. Si janvier avant d'Ananga, si tu as un reçu au lac, si tu as un finger bat, ah, nous avons un salaire. Tout à l'heure, la caméra, on a eu. Bado ngena mission ngana banga kwa kuluba mama na télé. Je n'ai pas vendre na ngamo na longola ndako na bibon ou asoli bo na sole bo. Azate na longoli mutute azate. Na banga kana pasi moko tapaide. Ndenge na. Et là pendant ndenge na botama na banga kana pasi. Mais naza na respect pe ya batu tapaide. Na linga kokoma na terrain wana te pour bêtise bezongelanga. Le mieux c'est donner pour recevoir. On a payé ça qu'à respect pour que les gens aient la peine.
Vous comprenez? Ba abiri nani bango tunde basala mamna bango wana. Na SAP bango déjà. Kofinga bato pour me faire plaisir. Nga na otala ba tunde la vidéo na otala tant sur seka tant sur sepelateur. Mais so ba kangisio o peine yo moko, o purger peine na yo moko. Pendant ce temps là là attention futa bien dans la zone à Paris na kovana bana pendant un bout de temps na kota mamba mututi parce que nga personnellement na tinda ramta finga mututi. Ce qui nga na comme na niveau routine na muta finga mutu ça veut dire que mutana batongo ba do ba blesser nga fort. Voilà, mais à propos na OP par rapport à dynastie to kotana wana ou solo là qui par rapport à dynastie que avant ngana ya peut-être ba banana ko benga Igu de la forêt qui ba polémique be. Luki la vidéo chango monter vidéo wana sangisa la vidéo na ngai contredire. Mais soit ni c'est bat na ba veni. Mais c'est leur problème. C'est leur problème et ngani. Ba soit na c'est leur problème. Bien dit et cause et linga za la peu bien ceux qui ba benga ça pe vie. Est-ce que ngai ezali que ceux qui ba benga si viennent ngana ye? Bako benga sape vie ngapena boy nango kendet. Est-ce que ngana beta na maison mère? Est-ce que ngana za mission vie? Nazala ka mission vie. Na ko conditionner makam na ngana vie te non. Bongo siko soki vie mo ka keis ko ngana kiete. Ota degré na ridicule. Bonjour, ça va? Ça va bien. On vous appelle comment? Gracia. On vous appelle comment? Gracia Kabeya. Et votre papa? Papa héritier Kabeya. Papa héritier Kabeya. Papa héritier Kabeya. Est-ce que vous avez déjà papa sur Koutana papa? Non. Pour nous Koutana papa te? Évite. Ngai na sengi na ngai bomengo na ete nga pena na posa na ete nga na posa nde ayeba ke mwana azalaka ponga na mwa mwasi naza ba relation naza makamu na ngai mais souci na ngai eza kaka ke ayeba ke mwana azali tangu to bimaki na ye après ye tangu azongi nga atikalaki na zemi to na tikali na zemi na meki koluka ye na benga ye première fois. Donc tout sololi, tout sololi normal. N'est-ce benga pour la deuxième fois, tout sololi. Après troisième fois. Solo lazao répondre nini bozo solo. Tanto solo ka normal au bodi osaka na Lubumbashi oyate oyakini te bobo tanto solo la bongo. Mabite na saka na Lubumbashi. Troisième fois tant na ko remarquer que na komina na zana zemi, ndesko na ko yebisa ye. To na yebisi na komele no message. To na komele message à répondre te. Komele message à répondre te na ko message au komela ki ezalaki ya nini? Message na komela kai. À l'époque ezaki BBM, azana téléphone Bolt. Ya crise, so ina bossa intezaka ya crise. Na komela e message. Ngapse non de na zabona na zemi bubu. Abila nga aiko benga siko ye moko tonga na yebiseki na komela message na yebiseki ye na zemi mamoko ayo benga nga appel normal atuninga uza na zemi ya nani atuninga uza zemi oh zemi na yo na zango après eko répondre nga na téléphone est-ce que yo kinga na za posa roboto bien ngai na koki kobota na yo réponse na esko ezaka bon réalité le kaki tango sikoyo ba musicien ya maison mère ba ekoya tango ba ye or bango ser wana lisi balingi abanda kosola déjà na ba musicien mais nga na ebaki te tokende hôtel Lubumbashi na ville toke hôtel Lubumbashi ba musicien wera ba osani ba oya kuna ba ovanda kuna boto bonga maki toki tonto komi kuna ba fi ba keke ba mususu ba ke pa ba le bogar mususu ba ke pa na de plus mususu bake pa chéri ser na nga wana na olo balisi balingi wana na ser no lisi balingi mutazo panza genèse laki na bakombo bandeko tangaki akendaki pa depuis comme les années nani Naomi bongo azalaki pa le bogar Linda azakendaki pa le bogar et bongo azalaki pa et bongo ser na lisi balingi azalaki pa nani pa chéri sente surtout comprendre bien ba télévision partout dans le monde muto azaki bassin pe muto azali rola coach bengo ako coach ezaki ser na yo wana lisi balingi eloko ememinga eza ke oyo anga bolingo efanda na motema kerosene kero papa kinzo toli opesa efanda na motema tanga lelo bolingo ekoli na mama soki na iso ye meza mpo na yo
Toka chéri moteme pona yoyi Noto na ngai na lota solo na bomwanangi Ke yokozala mami Ambiance TV à moi c'est à bébé. Et là, ici c'est 3 jours Air Force One, l'avion du maître. Mais c'est mon père. Tous s'abonner Bisson Nyon son Ambiance TV. Awa, ambiance. Tote, ambiance. Tochaka, ambiance TV. Toke, ambiance TV. Y'a Rita de Bundes, la patronat. Ambiance TV cette fois-ci c'est la star Karine Kibilou. Azo bandako banda ma solo kalate. Ambiance TV ne ma solo. Nakati Ambiance TV on a beaucoup de émission et belé. Bobi be lubuana. Et ça va présenter par la star Karine Kibilou, la fille des chances. Et bon, nous n'a pas titan. On tient des missions nakati Ambiance TV. Abonnez-vous massivement et beaucoup CP la paramba bien avec la star Oyalobara à kota à kenda abonnez-vous na Ambiance TV Rika de Bundes la patrona balubi azawa na kangi makamunyoso na poto kangi makamunyoso na kisasa Ambiance TV siye ambiance et kota na gauche et côté na droite yeli kolo kangi tina se ya wayaka ya kozala mpe na Sadio Kongolo na senga kina totonga monima na temple bolingo Jérémie et Biafa Banakin partout dans le monde Okili Mobimba quoi de s'abonner à la chaîne Ambiance TV de Makambu abonnez-vous massivement na Vedir ba petit Bateka nini bapetanga bateka Masimbaki akote shimbaki te makasute o Balobi boteka nyau mpule Ouais. Banakin go s'abonner la chaîne na bino yango yo do chaîne na vrai chéri ba vrai Dieu o artiste na bino Michigan donc so bo la ngai boena Ambiance TV yango ne makambo donc so boye donc c'est pas pareil rien à dire check. Il faut que vous avez les yeux pour que vous avez les voir. Vous avez l'oreille pour que vous avez les entendu. Pour qu'il avait donné l'information que vous avez les voir. Kini Mobimba, monde entier, entendre beaucoup d'informations. Toutes les informations du monde, vous avez entendu ça ici. On vous avait les naissancés, mais vous n'avez pas donné l'information dans les enfants. Quand vous avez encore l'âge de l'enfant, maintenant vous avez les grandis, vous allez venir pour qu'il avait l'informer tout le monde, pour qu'il avait les voir. Les musiques, les théâtres, les footballs, tout, les politiques, tout. Soyez dans les patients. Bana Paris, bana poto bolanda bango. Baboza ndiko na ba Kongo za kwa na ndembi, ndiko na lufu za ka ivota na Samarino, ndiko na mbanda kazela gene. Toko sala sur l'équipe oyo donc ils ont makambu toujours le part de la SAP, équipe nationale en tout cas, Botia Misu, Botia Matoyi, tout ça toujours si manabino, babi a connaît pas à demander. Aussi ligi ndeko na ba Kongo za kwa na ndembi, ndiko na lufu za ka ivota Samarino. Et ngarichel uzitu e makambu talaka babiso bachuda to s'abonner déjà na chaîne wana c'est que la chaîne nous a un foutement kati na nkolo donc c'est ça quoi biso tout vraiment batbalingaka la bonne musique batbalingaka mission à culture il y a bien il y a soin propre check jamais pareil Awa ambiance tote ambiance tochaka ambiance TV toke ambiance TV y'a Rita de Bundes la patronat Ambiance TV siye ambiance et côté na gauche et côté na droite yeli kolo kangi tina se awa 3 jours à lobby Karine Kibilu à lobby Ambiance TV de Makambu abonnez-vous massivement na Ambiance TV beaucoup mona biloko makasi tokutia ambiance ça dit que tokutia ambiance veut dire que tokutia émission tala lelo ela na partout dans le monde na ba tala biso partout oro biso biso kombo na onani kumba Jessica Kapinga ozana ajine naza 28 ans Jessica Kapinga azana 28 ans ko bisa biso Jessica Kapinga azana ta province nini oui c'est biso non to comprendre na avant to beta biso donc naza Kasayen mélangé na mtabandu tala biso partout dans le monde bayebi ki émission tala lelo elangamaka partout dans le monde avec l'agressivité poto côté na bango na ndenge mosala esalamaka toujours nini oyo vraiment ezali à la base oyo omoni ke
posa ya bino donc tant na ye liboso na yo parce que dans un problème encore et bandai ko déranger nga c'est pour cela nalukaki yo donc na ye awa baotala biso partout l'élément na yebi que code mondial ouli musheni aotala biso et pourquoi pas na nous vivons l'époque de Moïse Sabiti puis azotala biso problème yango ezali nini ezali mama este ndenge batie état de siège à chef de l'état atie gouverneur militaire ou bien eza ndenge tonde gouvernement lokomo sambe bini non eza problème wana te nga problème nanga eza problème ya mwana donc problème nga na ye nango eza problème ya mwana na ngai mwana asali nini pe réalité ezali bon eza un peu solo na nga na beta naza na mwana kombo ne Gracia donc ezalaki temps zaki na Lubumbashi toyokutana na papa ya mwana ngo tokutani na ye ezalaki nalikaki na nzela na ye mbala moko te nalikaki siko na nzela ya motu ya ser nanga lisi balingi soki aza donc place aza na pesi bambote donc ye motu asalaki ke tokutana na papa ya mwana nanga ser solo comprendre bien na kombo oto tanga ana bakota na biso ser na yo selon ndenge oto expliquer biso ser no lisi balingi a ser no ndenge nini histoire ngo za no ndenge nini puis ser no ezalaki ndenge nini po akutaniso na batango ser ngo asalaka nini pour que akutaniso na papa ya mwana donc ser wana azalaki ser na nga tosokola bien donc banda bakini tobanda kosokola bien aye kopropose nga no petit na nga nde eza boye Lubumbashi mpe ezaka Congo il faut tokende tobeta ta tour bon natalaki ke naza na nga ya banini na nga tokende kaka nde tokokende Lubumbashi na ser wana balingi tokomi na Lubumbashi donc ezalaki lokola tokendaki touriste quoi voilà donc tokomaki na Lubumbashi tozalaki mpe bien et tout voilà sikoyo tokomi na Lubumbashi tovanda na biso mpe bien makambo bien bamisie baye oya bamisie ya wera baye et tout bayobeta concert ya africaine bayesala bacarnaval et tout ezalaki na nenini ezalaki ba 2012 si je me trompe ezalaki 2012 na ba fin ya décembre bien sûr ba fin ya décembre oui ya 2012 nde ezalaki bayaka concert après ça na nga wana ndaye présenter nga bango ba musicien tellement nga nayeba na nga ba makambo yango te mais ma biso tozalaki au moins de 6 personnes 6 filles est-ce que c'est la kati ono te ba botala biso partout le monde eza message oyo ser na biso Jessica Kapinga ozaki na besoin abeta faut comprendre que moko koloba vraiment mon ndenge azo koka vraiment koloba te par rapport ya caméra mais to lobisa ye kaka par rapport ye moko pas azaki na besoin ya koloba ngo donc ndenga bandaki yango aosilisa yango okoyisa biso to bozalaki au nombre de 6 filles parce que ndengo yeda na caméra par rapport à sujet nde lisolo ki mutangi déjà ser no lisi balingi o abengisa kibino et bon ba fille bozalaki na bango komona ngo lebana tozalaki na Mozizo Naomi tozali na Linda tozali mpe na ye moko ser na biso lisi balingi na nga moko donc na Sandra Linda babote oyo azalaki danseuse ya Kofi alongwa epa Kofi akomi epa Jibe voilà nde tozalaka bozalaka bino nyonso wana nde otangi bino nyonso nde bozalaki ntango obetili soki bozalaki bino nyonso otangi mpe obipe na danseuse Sandra Linda babote réalité nini elekaki wana na katikati wana oyo olingi koexplike biso réalité elekaki ntango sikoyo bamusicien ya maison mare baye koya ntango baye or bango ser wana lisi balingi abandaki kosokola deja na bamusicien me nga nayebaki te sikoyo ntango asoli na ye mba moko ekomiki tokende hotel Lubumbashi na ville tokende hotel Lubumbashi bamusicien ya wera baosala nini baoya kuna baovanda kuna tobongamaki tokei ntango tokomi kuna bafille bakeke bamosusu bakeye mpa balebogar mosusu akeye mpa nani de plik
bamosusu bake epa tueri ser na nga wana na oloba lisi balingi wana ser no lisi balingi moto azopanza gene ezalaki na bakombo ya bandeko otangaki akendaki epa depuis comme ezalaki nani Naomi ebongo azalaki epa Lebogar Linda azakendaki epa Lebogar ebongo azalaki epa ebongo ser na olisi balingi azalaki epa nani epa tueri sente surtout comprendre bien na bato batali biso partout dans le monde moto azalaki bassin mpe moto azali okola coach benge akocoach ezalaki ser na yo wana lisi balingi réalité continue si et après ngai tellement nazalaki vraiment na idée wana te natikalaki na nga totikalaki wana na ye na kati ya chambre tovandaki na batueri sente na baebolo te na babrandon tovandi kaka ambiance toseka kaka tozosolola après ekomi ere moko boye ser wana bimi libanda sololi me nga nayebai te nini ye azosolola après ser wana ntango akoti ayesinga no boss live bon ye bando bengi boss live à l'époque nga nayebai na ngai ye te baonando kaka boss live me nayebaka na ngai te siko ake o boss live na kati ote boss live ozalaki ke ntango ba boss live atekaka badiamant to atekaka banzete ya bagrim ou bien ezalaki asalaka business ou bien koexplike biso bato baotala biso parce que tv eza radio te na bato baota so ntango ozwi temps yoyo ya kosolola fo koexplike biso bato bacomprendre ma ndenge lisolo ekokende bien boss live bando benga nde héritier nde bando benga ye boss live ntango ye aye epa na ngai ebisinga no héritier comme bafi baza lisusu te bafi nyonso bakabwani na bachambre baki epa baebolo pardon epa bacapuccino epa nani donc yo nde eza boye fo kende epa na ye ngai naki epa na ye na ndenge nini ote fo ozalaka na etala kaka bonga no esimba te du coup boss live yango akoti héritier akoti na chambre tozalaki tema bando osolola na bato te aye kaka mbala moko azwinga telefone azalaki nango na maboko ntango azwinga telefone na maboko nayebisi ser wana nayebisi lisi nazaka vraiment na posa ya telefone na ngamba moko ser wana nayebisi nga no okende ozwa telefone na yo moko ntango sikoyo nabimi mponaki ezwa telefone na nga nde nakoti sikoyo nakuti ye na chambre na ye akotinga na chambre na ye ntango akotinga na chambre na ye navandi mpe papa nakozwa telefone na nga abi na nga ozwa telefone mpo okende yango wapi na air atenga na posa ya telefone na nga donc ntango tosali mwa échange de parole et tout naye comprendre kaka ye aza na posa na nga nde tovandaki wana nde ezalaki eleki kaka oyo elekaki ntango eleki tokomi tokoti na douche tosokoli tosali oyo ifalaki tosala ntango oexplike bato oyo bosengelaki oyo esengelaki bosala parce que omoni eza mwa propre vraiment te mais lokwa yo moko osengaki na bosenga epuis nde tozwaki mpe ntango kosolola par rapport ya sujet ya likambo ndenge elobelaki est ce que nini oyo eza na nsima mpo nayebi te soki bato basali makambo na bango oyoki baluka basola na nsima ndeti Florent nde nayebi cameraman nanga aza déjà na 11e mois ne yango non 9e mois na oyo esa boti déjà mais sikoyo nayebi te est ce que eza important lisolo na koya kobeta ngo kana balabala ke oyo te mambo bosalaki nini oyo elekaki to eloko nini mememi yo awa eloko ememi nga eza ke ntango tobimaki na ye après ye ntango azongi nga natikalaki na zemi ntango natikali na zemi nameki koluka ye nabenga ye première fois donc tosololi normal naye kobenga ye pour la deuxième fois tosololi après troisième bozosolola aza répondre ndenge nini bozosolola tandosololaka normal obodi ozakaka na lubumbashi okoya te oyakini te bobo tandosolola bongo ngambi te nazaka na lubumbashi troisième fois ntango naye koremarke ke naza na zemi nde sikoyo naye koyebisa ye to nayebisi ye nakomeli na message to nakomeli message a répondre te nakomeli message a répondre te naye message okomelaki ezalaki ya nini message nakomelaka ye à l'époque ezalaki BBM azala na telefone bolt ya grise soki nabosa nte ezalaka ya grise naye komela ye message ngai mpese no nde naza boye na zemi bububu abi na nga aye kobenga sikoyo ye moko ntongo nga nayebiseki nakomeli message nayebiseki ye na na zemi mamoko ayobenga nga appel normal atuni nga oza na zemi ya nani nde atuni nga oza na zemi nga zemi na
na yo na zango après eko répondre nga na téléphone ah est-ce que yo ki nga na za posa roboto bien ngai na koki kobota na yo réponse na est-ce que ezaka bongo siko ta nga na tikali na za mwasi isala nga passe ta na yo ki réponse wa ta nga répondre nga donc est-ce que passe ta na yo ki passe mba moko traitement nga na kati téléphone to na kati téléphone na vendre eliki mo 2 jours 3 jours boye ba eko yibanga sac to ba yibinga sac ne ko perdre ba contact ya ye tout voilà ne ko perdre c'est pas ça. Merci beaucoup. Tant que ba ko perdre yo ko perdre ba biloko na autour na ba contact tout ta ba ki au sac ko expliquer ba tout nini tant que ça mutu ke no pose pe moi sur ça mukolo so composer déjà responsable ya yo moko ko yesa mutu za ina zemi kama ko bombe za te ko yesa biso ke bokenda kaka bongo sans préservatif bo ezala kinde. Mais oui, ce mutakomi na zemi, c'est que tu connais sans préservatif, tout ça là qui sans préservatif. Est-ce que maman ozo ba ko apaiser yango parce que ko beta di solo oyo eza pour la personnalité ya mutu, aza père ya famille na ba réalité ne pe makambo susu. Ko beta di solo est-ce que ozo ba ko gérer yango? Oyo ba ko gérer yango? Oui, pourquoi pas? Parce que tout ça là qui yango. La conscience na yemo ko payer. Bien ba yebi ki ceux qui a komona vidéo oyo a ko reconnaître kango tout ça là qui na Lubumbashi na hôtel Lubumbashi sera venu du 30 juin na ville ya Lubumbashi. Voilà, c'est ça. C'est ça. On peut dire sur la bon c'est pas important to kota vraiment na ba angle musupo côté ezama trop glissant na ba ba la biso partout dans le monde tant que ça qui va réalité non c'est l'état qui va communiquer au benga vous avez sous-souté par rapport à la réalité n'a pas si voilà mais faut on est au yo sala qui pona ko komati na dimension au komati na dimension que na au beta na l'histoire ba réalité na bino ya chambre où l'état qui ti liboso etando ke ba ba la biso partout dans le monde à travers Tala Lelo Info nini pour ça que auto ba faut on est yo sala qui pour lo ba ki ko na suka ou ya na mon télévision. Oui, na sala ba effort na ngamu kona mwasi tono kuma ina zemi na luki esimbaki te nzambe koma nzambe ka ya mawa jour moka tono bima bonaki na restaurant na lia na ekutana na musicien moko Tade na ebite so babenga Tade ou bien Tade de Motikile voilà na ekutana na ye to siko na kutani na restaurant pamo na yambe pe to sololi na toni ndeni ni mutu na otala kutu na bungisaki ba coordonner bubu mende na zaboy na vraiment na zemi na tikali na zemi Tade singa ya solo vraiment maison ngakini bosali ni bokuta na bo solo la ngasa Tade ngana yo kasoni tema na ndo bima na mbai na ngamundele tema pe na zambali ya mundele donc iko simba tena kene na zemi ya mutu mwindu nazala na ye na donc na obota mutu mwindu esimba te ya ona préféré na vanda awa na bota to na obota nesiko na sanini na zonga maman Tade singa comme ozu pe idée ya bongo eza bien mais est-ce que oyebisa ki ye ngana bise oui to na koma ina zemi avant na kuta bima boyete wana ba 3 mois na yebisa keke na zemi to siko téléphone ebungi makambo nyonso moyena contacter susu eza te nde to so ipena via na Tade wana esili nango siko ne esenga ye numéro taka bango na bango ba musicien balingana bango te ba makambo bango ça isinga ka ba je wala to seki na ndepe akenda na yenga pe na sani ne na kinanga c'est tout après tant siko na yekini mwana botami na Lubumbashi na komi Kinshasa awa mwana zaki na 8 mois pardon maman na katote to lukana to solo nanu moi muketango lobiki okendaki Lubumbashi e ba réalité no so litaki e bongo siko bandeko nyonso otu kutanga komo ne bande bazalaki wapi sa okonte ba camarade to benga na kombo ya ser na lisi balingi oyoyo outi kutanga biso komo na au début bazali ko la mener de chez selon ba explica selon ba dire na yo osala ki ndenge nini pona ko contacter yeto azala ko courante na mote ke yo zuize mo kombo kenege pa batu mususu ko soigner na ba musicien par rapport ya ye moko mener age réalité les gars. Parce que bango tonga na bimaka na héritier bango ekotaki bango ketu na ebite so ba jalousie mo boy kotaki ba komisa inga loko a distance na bango to ba kotinga bonga pe na bendi na nga nzoto tema ba ye obimina ya peso mbongo ebelenga la yebise bango non apesinga 50 €. Normalement en réalité apesa que combien?
apesa nga 250 euros ezalaki na dollar ou bien na franc ou bien na kwanza ou bien ezalaki vraiment na euro siko ntongo ezalaki na euro ngai abimisi 50 dollars nazwi 200 dollars nde ezalaka kaka na bombe ngai nasi bango apesi nga 50 euros voilà c'était ça siko ntango bango bamoni te okosi ebobo esali neti bon makelele tout a partir kaka ya wana tokomaki mpe ba distance bango tozovanda place moko mais tozala ba réserve et tout voilà par rapport nde tozalaki avant bango bandimaki te ke ye akopesanga 50 euros te bango bayebaki kaka opesanga mbongo ebele bon c'est ça siko ntango ngai nakomi na zemi le contrat kutu kaka ye ser wana lisi balingi abandi kotolanga abandi kolobana nga ba n'importe quoi omoni batikeli cadeau na maladi kutu aloba donc ebele nani alobaki biloko wana lisi balingi na ba Gisèle Mozizo na ya centre Linda babote wana ye kutu sanda to swana na ye grave na téléphone omoni batikeli kutu na ba maladi batikeli na zemi rien tout likolo 50 euros et tout voilà ba finganga donc ba minimizanga donc makasi donc tellement na zalaki susu na bando koka lisusu vraiment te ndi na check bango nyonso l'écart alors na kati na esala yo neni ko gérer on neni komona côté babengaki yo selon ba dire ndenge so expliquer ce que bokomi na mboka mopaya ok bokendaki makambo na bino et après komona nazemi komona côté mususu mutu asungaka ndo beti lisoloke ya mundelo asungaka yo moneki naso na mamna na ko gérer no so digérer ki ondeni nazemi lisusu atala mota mukie moto koma na Kinshasa na vandaki ton avandi na vie non si c'est comme ça nde makambo nde komelinga boy il faut na sanenu na mi vandisa non calmement donc na luka su mutu te na tambola te na sala elo mundele ezaki ndeni ni azaki ko sungo be ezaki ben oui tant que na bengi mundele kaka bango baninga na nga wana babe ko benga mundele no mundele batie basente tu vois ba commissaire a commis na zemi ya muto maladi et tout voilà bon ko lo baté mais ndeka eloba makaka a commis na zemi ya muto maladi ke babobo mundele pa yeko répondre ba no ngai ata bayebisinga ki auto bimana mutaliboma na donc ndenge nini nga na oboya ete azakaka mosi na ngai tout mage tout aki tromper nga sali boy nga na kozwa charge ya mwana wana mage babike papa ngo akimi et tout voilà mona na te nga mona ozwa ye en charge c'était ça. Ok, merci beaucoup. Tant que komaki na Kinshasa, moi na botamaki na Kinshasa, to na Kinzavo ete, to na Équateur, to na Basankusu, to na Loku, to na Gemena, to abotamaki wapi? Te moi na botami na Lubumbashi. Hôpital nini? Na Saint-François. Saint-François. Ok. Pardon? Na Golf Kabulami. Abotamaki na nini? Date nini le 30e? Abotamaki le 11 septembre na 16h ou 18h comme ça. Merci beaucoup la batterie biso tango yako ya Kinshasa mais faut on oyo salaki parce que moi ba otala biso bazala kapé mayele ozo point pour kama tina ba dimension ko ba propos bimisi et ya robeta masuno peu importe ba réalité nyos ba faut on salaki susu en tant que tout tango ebiki selon nous obaki ozali na mwana ya mutu ok ko contact est-ce que soit qui peut temps ko kapé ba contact topé na ba ndeko ba musicien to ba proche na Tant na yaki moi azaki na 8 mois tant na longwe kuna Lubumbashi mundela tindenga ba billet na komi kin tant na komi na kin na na beau marché na Progrès et pas copine nga ya mbinga na mwana etutu ovanda tango eleki indi Progrès avenir maman colonel voilà kota mère Kusala voilà chef Flore donc so eleki ka chef Flore na direction wana na ndovanda na pas dadi azape journaliste yebi pe histoire parce qu'on a commis la vente qui intime na comme beta lisolo na comme ko lukande nini na sa senti na mwana tala kaka kini bobo to na commis sikoyo muto nga na kutane mutaliboso na kutane na Brandon mwana mimi chikiva animateur wa le za na poto na pesembote avatar oui azaki pa ya wera à l'époque na kutane ya muni pe mwana tozaki sur wana swanga place bon na beau marché to vandi kaka na monika bondo na oya ote to répéto pe na zade yo yaki déjà ndeni nga pitala mona yo na ina mala vraiment to so li pe ka wana na talisi epe teta ndeni na tikala ka bongo zemi na bomba kango make ba nini situation ba difficulté na bomba ka zemi wana mais na boti mwana yeyo bando pe ayo mona
te me atosolola ekoleka ntango eleki apa tofanda kaka ngabi te il faut sikona banda susu koluka namoni Brandon neti atiango mopanzi nake sikoyo naye kokomela Armen Odia Armen Carmel be Armen voilà naye komela ye na bonka wana sikona na bon marché comment contact ya Carmen nini parce que motango lo bakeno tozalaki déjà bami na Facebook tobandaki mpe kosola azalaki copine déjà copine tosola na ye tozalazala na ye avant na voyager donc azalaki copine na nga tobando vivre tobandaki kozala ko makambo ebelebele quoi siko ntango na ye na lukemba na Carmel Odia na lukemba mo na Facebook nakomeli marché oza peke mpenza na bon marché betele histoire bisenga tala kutu boyeboye moto mokili vraiment ya solo toza mona héritier ngabe oui nana mona héritier tala ezaka bobe na bandi koexplike ya bien ate ifo na komaka sur le terrain mpona sa nini na mona abi ça va problème eza te eleki Armel yango Carmel yango asai neti so nakomeli boa répondre esu te ekoleka na eti toekolongwa bon marché tokomi na 24 tokomi sikoyo na 24 a partir sikoyo ya 24 Armel ayekoya Carmel Odia ayekoya ntango ayepa na yo parce que namoni nde ozobosana komona mome azoya parce que mo bato baota biso ntango obeta otanga komba moto obosani na komoni mwa ndambo omonake bato mosusu bakoraisonne mwa genre so omoni ka image omoni mpe elongi oyo mo bake ye moko vraiment aye vraiment na ndako akuti mwana wana sikomona akokisi da inane azotambola etu akangi ye mpe bafoto etu ntango akambayo ate omwana héritier vraiment na bataille ekoleka amelaki na bafoto suite emonana te ye moko alobe nini ye motoka ayeba te wana Florence amusala ndenge ezalaka toujours atali pamona vite omona mpe héritier na batrait tout voilà na bamwindu na bataille donc omona héritier ça va problème eza te match eza na maboko na o ndenge ozwi bafoto kende nanu omeka kosolo amela esinga ok nakei na opesa yo suite bandaki na ti lelo akomela ngai su te nga soki nasala baefa okomela ye na Facebook na yema bafoto na ye na tia bagenre. Merci beaucoup lokola tv ezango na bato baotala biso tokomi deja kokelema na kushite na bato botala biso partout dans le monde à travers votre émission Tala Lelo Info. Tala Lelo esika tobetaka masolo makasi esika tobatosola bodécouvrir mingo te mama ntango obetele biso baeffort nini oyo otangaki oyo osalaki to mpe bato oyo bakozala mpe lokola référence mpo bamona mpe bamona makeno te osalaki baeffort bato nini oyo nango bake bayebi vraiment histoire oyo ya mwana mosusu oyo bayebaki mpe bayebi mpe artiste oui naye koluka siko joka ntan naluki joka bato bayesinga no à l'époque ye nde azalaki manager ya héritier sikoyo naye koluka joka ntan naluki joka bapesinga joka confrère Kabengele oyo asala na antenne naye kobenga ye premier appel tosololi normal bien deuxième appel na oyo etalisa ye sikonga mpe joka bayebisingaki oza manager ya héritier boye mai naza na mwana na ye boye na maboko etu ayebisinga ça va leka vendredi na antenne donc leka vendredi na antenne ba 10h tosa nini tosolola nga mpe ntango ekomaki vendredi nabongamaki nakei nakomi na antenne nabandi obenga joka azoyambanga te nabenga ye azoyamba te ntango azoyamba te namonika na kobanda no ndeni libanda na kotunatuna comme numéro déjà eza adresse ya moto nyonso makambo nyonso azorépondre nga te nazonga na ngai après nakosala nini nakoluka lisusu solution mosusu ntango nazongi na ndako navandi esalaki même pas 30 minutes namona siko appel ya joka ekoti abenga alo mama boni ngabi bien ngabi te nabengi ozamba te kobenga nga su te babuzoba na bino bosala kuna kokotisa nga na buzoba ana na ndenge nini ndiko expliquer bato baotala biso bacomprendre babuzoba oyo tosalaki nga na héritier babolingo na bino ndenge ozo expliquer voilà babolingo na bino bosalaki kuna na bamboka na nga azalaki te bokotisa nga kuna te donc kobenga nga esu te voilà merci beaucoup na bato baotala biso partout dans le monde banzela nini susu oyo okendaki parce que nazo pousser tozokende badimension po toyeba dimension ya sujet to mpe ya lisolo omemeli biso yalo bato nini susu oyo okontaktaki oke ntango emission oyo otalama bakombo ozotanga bato ayebakaki bato wana mpe bakotala meme bandeko na bango bakobenga bango bakoyesa ngo boklike na Tala Lelo Info po badécouvrir vraiment bato nini susu okontaktaki oke okoki kolobaki bayebaki mwa ndambo ya histoire oyo ntango sikoyo na
ezalaki mwa mikolo wana kipanga su te apres naye komona siko Thierry Sente toye kutana na Thierry Sente naisa avitala baba peti nanga bayebisaki nga me ya solo mpenza nga be oui ya solo natikala mpenza na garda ngo epe nabuta tala mwana Thierry Sente aregrete fada mwana ngabi oui mwana yeyo yo moko omona image tout makambo nyonso mwana yeyo vraiment nga mona oluka moyen tosani nasola na mutu nasola na ye tellement ye pa yamba téléphone na passé tout mais nasola na ye c'est problème ezate mwana azali nga nazo continuer kaka kobokola mwana mais ce que problème na nga o ememi ngai awa epa na yo papa journaliste parce que na lukaki bato nyonso natangeli bino wana baza bato nga na lukaki bango nayebaki bakokomisa bamaloba banini namona neti bazokomisa bien te c'est pour cela yango na lukaki yo naya kobetelo vraiment lisolo yango oyo ezosala nga mpasi na motema donc c'est ça. Merci beaucoup. Tango obi obetela biso lisolo oyo ezosala mpasi vraiment na kati na motema. Moïse Sabiti, Bibi Chez Boutalatala, Nadine Bofia, Batutu Boutalabiso partout dans le monde, donc Nabatu Boutalabiso partout dans le monde. Merci beaucoup. Moi, Nazanga, Coco tapé parce que mon appel image. Ça va. Bébé, grâce au Coco, tu as ça l'entraîneur. Viens, bébé. Bonjour, ça va? Ça va bien. On vous appelle comment? Gracia. On vous appelle comment? Gracia Kabeya. Et votre papa? Papa héritier Kabeya. Papa héritier Kabeya. Papa héritier Kabeya. Est-ce que vous avez déjà papa sur Kotana papa? Non. Pour nous Kotana papa? Éviter. Éviter, hein? Ça va, merci beaucoup. On est allé Loso. Loso nani? Loso na soso. Loso na soso. Ah bon? Loso na soso. Ok, ça va. Comme ça, nos préférés. Journée ni bobengi sangana yo lialo sona soso ou bien to bengi soto kena restaurant. Le 11 septembre. Le 11 septembre. Pourquoi le 11 septembre? Éviter. Le 11 septembre za mukolani. Samedi. Les amis mukolani. Et le jour anniversaire. Jour anniversaire à nani? Yangai. Yo za âge nini? 7 ans. Vous avez le 11 septembre. Ah bon? Ça va. Merci beaucoup. On a jour le 11 septembre ngamo pe na sombilo soso. OK? Ok, bayo, kende kunoke mélangina. Merci beaucoup na batali biso partout dans le monde. Donc na batali biso partout, on peut comprendre qu'en réalité vraiment ezé loko oyo même chose to sala. Moto loko la maman na yemo ka permettre yango par rapport ya image par rapport au père Moussa na biso to salaka na déontologie puis une éthique to ko vendre te pour to créer ben so que ezali ben ezaki maman na biso yo a créé yango et puis aza censé ya reçoit na biso ben oko yebisa biso nini partout dans le monde comme on a eu ndeko mwasi na ndengo to beta masolo ake ba ndeko abingisa ki olisi balingi a critique kiyo abalukela kiyo ba pesa kiyo bon et puis balobaki mama kambo lutu ba maladi balobi makambo bazemi et puis yo moko pe lisusu zali mwasi otomoni déjà que vous allez jeune ndengo to boza na 28 ans à Gisebele kundima ko beta masolo o beta ki masolo na bien chambre et puis ko bimisa susu mwana na télévision na ebité nini oyo ezakati no kosenga na artiste musicien héritier watana beseno ba dire no ndengo za koloba à propos ya mwana nga posa na nga ezaki soki ata ye akoya te ata soki posa tinda ata bato na ye o baproche na ye banini na ye babiro na ye ata moto moko aya soki mpe akozwa mwana mpo bakisa ne test ADN baya mwana zali parti ya yo papa journaliste bakozwa yo bakomona pe mwana bakosala nini bakokende osala test ADN po baconfirme ke soki mwana wana aza ya ye bien aza ya ye te. Voilà. Oui, ça biso nini partout dans le monde parce que mon TV biso no so ba petu mona kana ba sija bande ko musupe ba jiraka na ba plateau na mama communion so be to ko keno mula ite po TV zangunga lelo utangi kombo ya artiste musicien ya mboka na biso héritier watana be ko yo mo ko tulu bake usala ki be fort utangi ba kombo bande ko belé biso pona monopoliser sous mon bate et que ceux qui ezali bongo te ndengo zali ko lobana ba bota la biso partout dans le monde est-ce que ko assumer responsable ya ba propos oyo bimisi awa. Pourquoi pas? Naza prête à tout. Ceux qui placent Yazali, hein? Place au Yazali. So azo reconnaître que Yastana n'a sans préservatif. Donc atinda batu na ye, ezala ba avocat na ye, ezala ba médecin na ye, ba ya
pa na yo journaliste bazwa ta mwana bakende na ye basaleli bateste ADN après basala nini bayeba résultat oyo nini ekobima à part ça nga posala ngai eza kaka ke nakitisa fardo oyo naa nango na nzoto na nga parce que mwana motu babombaka ye te moni mwana motu babombaka ye te donc nasalaki oyo ifalaki nasala nga mama ti lelo mpe nazokontinue kosala yango mais posala ngai eza sikoyo ke ayeba ke mwana azali mwana grâce. Merci beaucoup na batotali biso partout dans le monde. Wana ezalaki bongo ndeko na biso Jessica Kapinga ou a contacté Kibongo, le journaliste qui affronte la réalité sur le terrain Julien Botala Tala lelo batotali biso partout dans le monde. O tozwaki ndeko na biso Jessica à travers un frère beau-frère ya donc mon frère wa balaki ndeko naenda contacta kinga il est to yako kutane ba contact car ndengo ndeko to ebisa biso awawa ba sentiment na ye selon ndeko na biso ndenge bobino bobutu komona awa pona mono pousse malobate to komi vraiment na suka ya entretien na biso na émission na bino tala lelo sikopi to betara masolo makasi. Merci beaucoup na bat bozui di bakwa kotala biso partout dans le monde et pourquoi pas dans les champions malais de Londres na batu bozo tala biso partout dans le monde na ebi ke chaîne la binota lelo et la namara vraiment makasi. Merci beaucoup maman na ebi te au mot de la fin par rapport à l'histoire na biso lelo te mona nga esuka ezaka ke ngai na sengi na ngai bomengo na ete nga pe na posa na ete nga na posa nde ayeba ke mwana azalaka ponga na mwa mwasi naza ba relation naza makamu na ngai mais souci na ngai ezaka ke ayeba ke mwana azali a comprendre que mwana azali donc c'est ça parce que ngai moko boye na salaki ba effort ke to solango na ndenga bien na kutana kite c'est pour cela na ye penza awa potalaka yoza journaliste na ebike nde na lobi boye ekoleka na TV batu bakomona bakolanda ba ope bakozala na posta ya koyoka histoire yango bien bengi yo bango ndibo santo kutani solo liango. Merci beaucoup. Est-ce que na bat botali biso partout les mêmes parce que tant to yaka ko expliquera ba problème des gilet botala la zu problème na na journaliste mo internet netina par exemple petit nanga des masters nanga ifipan dès que na problème maintenant na ko expliquer par exemple killer mon ami to na ko expliquer bande ko mususu to lukaka kaka na ndenge ya ko luka solution mo na katikati. Est-ce que na ba popo yo bimisi awa na nyonso de ba mutu ebimi est-ce que ceux qui par exemple et comme que to tia makambu ko mais ça to sur dans le calme na éviter attention aux andeni. Bon, nga vraiment naza vraiment attention ma bête hein. Nga attention nga eza vraiment ki ba yande to soula la bango dans le calme. Na nga posa ko sala o na sala boité tout voilà non. Nga posa eza ka ba ya to solola moi naza déjà na kati ba sala o bango ba ko sala nga za prête à tout. Naza vraiment prête na nyonso o bango ba ko yebisa nga na sala na ko sala ngo sanse ka mwana nga ayeba tata na ye pe tata sani ayeba mwana c'est tout. Merci beaucoup. Nini yango esi la raté ezaka église sonika futa mutesi la raté. Merci beaucoup na Willy Mouchen code mondial. Willy Mouchen atunara na chachumbala. OK, musika to mona kaka vote singa. OK ka mpanzi bomora Alex Fumusi hymne national. En tout cas merci beaucoup na batu tabiso partout le nom. Merci beaucoup na Florent Papoula, merci beaucoup na Bibi Chebotala tala lelo. Merci beaucoup na bino nyonso o bolingaka émission na bino tala lelo. Merci.